Bana poto bacontribue na nini? Baaventurier wana ebele baa kuna na vie, ata voyage na bapoto te. Soki oza de na capacité kokende baba Congo, bamatadi, Mwanda, se koso voyage, bameteli bavélo ezanga chaîne, ata bapédale maye bakende eza te. Okozala na moto atanga, apesi yo relation malonga te, makuta na mwasi moko achel, apesi yo piste mpe ofungwami. Longwa na vie ya kodépendaka na famille. Mokolo matangi ekoya na fête, ata oke na lipapa, bakopesa yo valeur. Amonanaka te azovivre nde ndenge nini. Mais soki oza bilialia na bandako ya famille, mokolo ya fête bakoteya biso na kiti molati cravate. Baéglise combien combien ya lokuta bazopesa baprophétie ya faux? Yonga ntino banzinzi nyonso bayaka na table no mpo balia, bazalaka na quartier wana. Banzinzi oyo tomona bamataka na sai na bauti biuta uta, auti na coin avant bamatero basonaka nano o terrain na ngai komata te nye nano. Eloko biso tomona yango nkeleme ezalaka mpe na bapomba mpe le Pro TV. Bosabonner massivement. Omoni, kokomisaka eloko ngambo te, kotiko na défaut. Monaka eloko nyonso eza normal. Okoki kobonga te, mona bozwi pete mpo oyo azwa azaka lokola yo. Kolala ya nzala ya kokelela nde eza mabe. Okoma lokola moto aza na lisuma. Kelela makambo baninga basombi bandako, me okoki te. Me kolalaka libanda te, luka place moko ata ya kofutela na te. Soki ozo comprendre na vie, ata voyage na bapoto te. Soki oza de na capacité kokende baba Congo, bamatadi, Mwanda, se koso voyage na te. Soki ozo comprendre, nazwi biso bapiste clé. Nakoki kozanga mbongo ya kosala mariage na besika fête ya lokumu, mais soki naza na mwa mbongo ya moke oyo napesa famille ya mwasi, ata tolati bapete te, ntango bayebaka ke nga mobala mwana na bango, honneur na nge kozalaka ya nde mwana mo batya bapete na misapi. Nazo bano bavérité. Namona mpe oyo abala mwasi te, bavanda yaka tovanda, me babokilo balingaki makasi koleka oyo apesa mbongo asala mariage na miso bato bapesa ye lokumu. Donc nazwi biso makambo moko mpo comprendre ke na vie eloko ya sika na ya kala eza te. Na voyageaki ndenge bavoyageaka, nakomi mpe namoni soki ezalaki ndenge nazalaki kala ke na voyage bongo na ngai natikala mpe libela. Kindumba atali conjoncture ya mibala Kisasa pasi, akoti na koteka bagalette to wolola ye. Mwasi kitoko atambwisi galette, ye atambwisi yango na esengo na ye te, atambwisi na avenir ke naboyi vie na ngai ebeba mpo pe eza na manka. Mibali baa na mbongo te, na place basakana na nga 5 $ nazwi mpa mama leki na bando teka galette mwa emata. Atali ke ata abongi te, na galette wana ekosombisa robe, na galette wana ekosombisa eloko ya kolia, na galette wana ekotya crédit. Mokolo akomona sikoyo ke te mobali oyo Nzambe abongisali na vie abongabonga te, ntango bakutana makila destine ye. Secret ya vie, fo yoka soni. Kolo mokili aya asukola baye kolima kolo. Kolo mokili aya, mokili eza ya ye. Akweyaki na ndako ya motu moko tabotama mpo babimisa lokola somi. Aleka na ndako moko lokola yaka mopaya. Mebi bambwana bataba bazala kuna place ya kobotama, mpo soso na bino soki azwi zemi alingi abota, okokanga okotie na ndako moko osaleki kuku. Soso asentir ke balingi nga. Mais kolo mokili aya sa témoin, bakenda kobota ye na place oyo bangulu na bataba baza na kanti. Kuta après 3 mois babenganaka ye. A tolalisaka bataba, mwana soki azolela, bataba na biso bakola bien te. Kolo mokili azalaka yengayenga. Alakisa biso exemple ke naza kolo mokili, me naleka mpe na kwata. Koma yo ye na mokili, olingi obonga na facilité sa otoka, olingi olata mede na nsima, baningi batoki na terrain. Fo naoloba na yo, joueur oyo azalaka na banc, ata bazwi batitre, basombaka ye te mpo aregnaki na terrain te. Barenya tala, naoloba no conseil, yokanga na vie, mosala nyonso kosala, kotyolaka yango te. Ebimisa 1000 francs, 100 francs, zala na méthode ya kopesa mbongo baba nini, zala na méthode ya kopesa mbongo valeur. Soki ozwi 1000 francs, komisa yango lokola 10 000. Soki ozwi 10 000, komisa yango lokola 100 000. Kosaka mpe gaspillage te. Ozoyebake na ya na pui te. Soki ngai natoki te mpo na mosala, moto akobomba nga aza te. Ntango nakobela, nakosenga nani? Bamasque de veste begiso toyenda koluka eza nde bomitwala. Naoloba no polele, linga Nzambe na vérité na motema na yo. Ngai nabangaka moto aprie makasi te, nabangaka moto asali prière monene tatangi Bible te. Nabangaka moto oyo atambolaka na Nzambe esika bato bayebi te, azolakisaki Nzambe na ye ye wana. Naoloba no clair, tokomi na lere oyo soki osali maseki okodinda libulu. Baéglise combien combien ya lokuta bazopesa baprophétie ya faux. Premier prophétie, nga moko kolonga mpo nabonga, fo napesa vie na nga ordre. Nakoti na challenge, naboyi buzoba, nalinga 1000 francs mpo namona 10 000. So nazwi 10 000, nalinga yango mpo namona 100 000. Ndenge vie eza, soki natioli 1000 francs, nakozwa 2000 francs te. Loi ya nature. Tala, kotalaka age te, talaka nanu ntango nakolemba, nakosimbisa nga pa ya nani. Naloba no folele, ke bana bato batiaka eliki. Omoni tata mwasi wana ya ngai, ata eyindi akobomba nga. Lokuta, akobomba na 2 jours, 1 mois, 6 mois te. So baye koreconnaître koza sumba na ngando, osaka eloko te, bakobengano. Omonaka na ntongo bando kosa mbongo ebungi e, mpo balobaka moto ayibi yo. Piakel babambelaka yo nyonso te. Yo mpo bani ebongi combien? Ah, boyebi, boyebi, boyebi na mpo epesa okana na longwa awa, okende ka malamu. Yoka, tobenganaki ye te, nzoka nde babengani yo na système. Yo nayebi baje yo fo ezalaka babiso nakendaka te nga mbamba koleka train. Omoni vi banyama bateya biso koleka mateya, mpo mateya Nzambe bande eya, tokomomona yango lokola ewumeli, ekoma sans effet. Or Bible yango nde base. Mais vrai système de jeu kokóma na lola, linga Nzambe, ezala courageux. Soki oprie mingi, okoti Nzambe, molukaka te. Ntango nzala ekoya, okodefa. Soki ofuti te, okomi moins sérieux, ofingisi kombo ya motu apesa yo valeur Nzambe. Mais soki oza courageux, ndimanga na opesa conseil. Tala, ya na eloko eleki kopesa. Tala, naoloba no, ndima omoi, naloba technique ya kobonga ya na bafaçon ebele. Babiso omoni nga na race ya bato oyo babengama te, baaider ye. Nga nakoki epa famille, balaki nga mokolo ekokoka, bayini nga sans motif. Mais oyo nga nakosala nde bakosenga. Mais bango so bazwi, fo bamona nga lokola ennemi. Naloba no polele, nga nabengama te, baaider nga na facilité. Eya foti na bango te. Nzambe atianga na système ke mutu moko te akobeta tolo na mutu na yo ya part nga. Babiso oyo naloba no polele. Tala, omoni vi longwa na vie ya kodépendaka na famille. Mokolo matangi ekoya na fête, atoke na lipapa, bakopesa yo valeur. Amonanaka te azovivre nde ndenge nini. Mais soki oza bilialia na bandako ya famille, mokolo ya fête bakoteya biso na kiti, molati cravate, telema, bapesa moto wana kiti. Yo na moto yango azokamwa, batelemisi ye. Ye oyebi ye lokosa ya famille ye, yeyo lokosa ya famille yeyo. Kolanda ndenge na feti te, amemi nikado, azozelaka lere ya fufu. Mpe eza vrai, ngai nakende bamariage combien, topesa bamarie cadeau mpo nabangisa bafille bazali pembeni. Na tremi, nabongisi veste nde nakepesa cadeau, nzoka nakepi kopise. Naomelema moke, ntango nabimi, nazonga nga, ah, esimbi eh. Yoka bango lokola apesi cadeau, ntango akotoka me batya ye ka movema. Yo saka na nga, yo so okende na soso monene, okoti na veste, osimbi boye mpe bebisa chemise ya pembe te. Na regreta nati chemise ya pembe, naokamona mpe pourquoi nataki chemise oyo, ondire balati nga na mutu. Ah, papa, nalata oyo. Ah. Tala misuni na so na feti oyo, bafeti ezalaka soki otie fourchette, mosuni ezoboya tellement bakalinga soso mingi. Mpo basi balambaka na feti, bakoma kokalinga makasi mpo bato batika bango moko babénéficie. Maître lokola nga, ah, na feti naliaka su na fourchette te. So yango ezowumela mamo na simi na maboko. Mwa to atali, eh, olia na maboko, bayebi avantage te. Bokotika naopesa bapiste clé. Congo oyo osalela sagesse. Soki olingi oréussir na vie, kobombelaka mwasi bafoti ya nzela te. Soki oza na vie ya lofundi liboso ya mwasi, akokima yo, nzoka na erreur na yo. Zala, soki ozwi 30 000, mama, naotaki kope 30 000 ya yango oyo, zwama 15 000, tikelanga 15. Nayebi te so naloba nini. Keba na mwasi oyo ata opesi 10 000, atikelako kaka routine. Banda mokolo ozwaka mbongo baka yango, nayina bato so tala, yoka makambo soki babenga nini te, oyo nini, ndunda ebeli na mbinzo. Yoka, aza na mwa 100 dollar, yoka, naliaka yango te, budget elobi se bilobaloba. Mokolo akomaki piaka, balami mbinzo, babi ya kuta aliaka yango te, po na asika ye na lopango. Bino basisi moliaka yango te, nani lofundu lolendo koboma yo. Nga ata naliaka eloko te, natika yango na orge, on dirait pema nano nakorécupérer yo. Tala nini, yoka, nsima botyaka wana. Ngai nabwaka eloko te, naopesa baschéma kokola. Mwasi mpe soki ozolakisa eke naliaka mingi te, ando tikelo fufu moke, topesi 20 000. Mwasi fo ebisaka ke chéri, naliaka na quantité oyo naliaka. Moto lokola nga, mwasi na nga, sani ya fufu na mofiniku jamais kokutana. Wana de ekomi ya mitif, ekomi lokola ozweli nga mbanda. Fufu na nga fo ezaka donc mofiniku na fusani fo balingaka bakutana, me bakutana te, mpo fufu na kati eleki ebele. Ata nazokosa kotiaka boye te na motema mwasi ya solo yo yeyo. Naoloba na yo koma, napesi yo 15 minutes, toyaka 3 sani ya fufu, nasala boye, ezoningana lokola bili na kati e trahison. Et puis ngai nakopesa mbongo ya wenze, biloko otyeli ngai kaka mama, nayebi montant nango. Naotaka fufu kaka na mbisi boye, napiaki 15 000, me nde namoneli oyo wenze asimi no nayetonisaka motuka na mai maboko wana, otiaka, ah, mado, ah, pourquoi boye chéri? Ah. Tala, nga na mobali ya tembe, nga bakosaka nga te. Omoni nga. Ngai nakolongo na libala, ngai nakopia mbongo, naloba no baverité. Ngai oyo naloba nga nga kolamba soso, namoni te, mais nayebi keno ndenge ezawa na nzungu fetika si parti na kutu natali te. Bokolala na butu na bimi lokola masuba, mais na vérifie lokola puku. Ah. So nabaki 6 ebimi 5 na baka, ezaka à peu près ela 3. C'est que lokola otalaka TV na théâtre na lopango, okomokaba na soso na baninga, fo navandi so mpenza avertissement lokola kopani tien, po soki kolia eza te, okokima libala. Naloba ngai mobali, nalobaka clair: mama, nde nakebwe mai ya fufu, namoni omoni masango tiela ngai, alobi nasepelaki te, fufu ezalaki pepele, tielanga masango eleka nga kolo mbongo. Et puis sai na nga soki nalie, kotindaka mwana yaka na mesa oyo te. Boni maseki boye, boni kokondisa tata boye wana, oza mposo otika lofele na bana oyo mpo na koso clair: mama, ndenge otika lofele o mpo nani? Olobi mabe, olobi mabe te. Tala yo moko, tala ta sabotage, tala nzungu oyo sabotage te. Komanga napesi mbongo ya soso, otikela nga lipapu na kingo ndire mopaya to oleki eyiwa wapi? Tala ngai nasambisaka lokola leta, kobala nga eza pete te. So obali nga, fo mona kobali pena mobali ke non libala, même mai ya komela na nzela ya wenze fo ekomama na papier. Oh. Oui, namona basi opesi mbongo na nakomi te, yalanga buda ya 500, okataki mabe akisa 3, azosisa mbongo wenze nzela apesi mpe mama ima ya kosa mwasi awenze akosi nga biliala na nde ya lokoso na nzela. Yo nayebi tous les jeux. Tala, naloba no baje, ngai nakopesa mwasi mbongo wenze, elambeli na ye kaka nde nazotalela, naosentir ke mwasi oyo mbongo na ngai wenze azokata, azobomisa na carte, nakoyeba yo, nakofuye godi, omonaka 5 carte esi etonda, obunga te. Soki bacarte mwasi etonda, bando osani so papa oloba malamu, alobi mabe, mpo saka bokabana, mpasi azwi marchandise, ekoyebana. Ngai te, tokoyeba awa yo oyo eza cage ya kati, cage ekobimela wa obali nga, okoti cage mpo bafungola nde libanda, okobima te. Oyo na oloba eza cour complet. Ndeko na nga, kopesaka vie na yo faute te. Tosali baerreur ntina 100, Nzambe nde moto akojuge biso mokolo ya suka. Koya na kupa modinda n'est pas dit que oza jogo te. Nayebi yoka eloko moko: est-ce soki olati varese ya kitoko nde olakisi koyebi bale? Okompele oyo nalobi? Est-ce kolata varese ya mabe elakisi ke oza fouteur? Est-ce que soki oye na famille ya bato babonga ne pas, est-ce elakisi ke yo mpo kozala bien? Koya na famille ya bato bakelela yo elakisi yo mpo oza mobola? Eloko wana fo elonga na moto ya bato. Nateyaka ke na vie, soki oza linga Nzambe, lokola okomi lobi, Nzambe ayebi yo. Kotalaka condition ya vie ozokutana nango te, talaka nde baprojet ya motema ezotinda osala na nzela kobonga. Fo tiolama nzela kobonga, fo tala. Ndeko na nga, naloba na facilité, eya na moto akokotisa nga intoxication na vie te, à part nga moko. So napesi vie na nga goigoi te, nga nayebaka ke nga so naboyi koluka seke nafandi nge. Ndeko, nasa malade Congo oyo, famille ya manka oyo, kokola na biso ya bibamba lokola chambre ya madusu, mais comme si quand même voyage, hein, journée ezoleka ntongo ti pokwa. Yo yaya, foyeba yonga ntino banzinzi nyonso baka na table no mpo balia, bazalaka na quartier wana. Banzinzi oyo tomona bamantaka na sai na bauti biuta uta, auti na coin. Avant bamatero basonaka nano o terrain na ngai, komata te ebongo te, eza biso nyonso ma mpe bamatelo botolia yo banzinzi. Naloba nini? Nye oyo ya nye nano eloko biso tomona yango nkele, ezaka mpe na bapomba. Kende kala otala nye, omona banzinzi mosusu bazingi nye, mosusu baya liko seke bapomba baya na terrain, bayuma moye bakita, fo bozela ti bakotonda bongo bapesa place. Soki mpe te, tie kokauka, borate saka na yo. Oyo naloba, soki ozokanga oye mai mai trop na 42, akufeli bapara, yoka nakomi orphelin na 42, ozolela orphelin, saka na yo. Yo oyo bato mosusu ti baya ifa baleka ta mabanki yo oya biyaya ondiro froda bakotya ngulu sa banji bayeba oya mokili sa baza témoin.